Matiti mabe de retour, vengeance na bayini na ngai. Eh, qui a dit, qui a dit quoi? Di Maria c'est un bon chanteur, décalé betel pour la bayanke. Changa zem, changa zem. Nalembi nanga pa na biso yaya. Changa zem, changa zem. Mais ebele aloba ete naosa arrestation ya baestelue na kiyanzi ya naosa arrestation ya bakiyanzi yangera mfore nyama erama rera nge forba ya biera ma forba ya mange ma porba ya mporba ya ma forma ngerba ya ma sera wana arrestation ya belle fille. Eh, sikoyo ebele aloba ete bana poto nga na est loin naka na nga congolais te. Je suis est loin, nabota na hôpital ya Reborosa. Komona yango Reborosa, nga nabotami ntongo kaka guerre ebandi, ntongo kaka bombe ebeti nga nayobi kobima kobota na ngai. Nga na père torefulaki, toyaki na biso mabele banini, mais pasa koboteka ekangi ye, bakoti na hôpital mpe banini wana bataka obila makasi ebeti pu matiti mabe na bi nabimi nabima bien 32 na maboko diamba na nga na munoko naliaka da banini. Donc ya pas na dire quoi, tous les phaseurs alanda ngai bana poto check check ami kampi ami love you risbri fusui. Ciao, à la prochaine, bambote ebele kaka.